na pesi bino mbote bandeko na ngai ba congolais boyebi ngai bien ndeko na bino prophète Samuel oyo tamolai tobundaka po na mboka na biso tiki no lelo tozoko bundisa bandeko na ngai eloko na koyebisa bino na mokolo lelo le 26 juillet 2017 mokolo lelo bandeko na ngai nasepelaka mingi na ba oyo balandaka ngai pe na ba oyo balandaka ngai te nzamba pambola bino nyonso po boza bandeko na ngai bopambwama eloko nazoyebisa bino bandeko na ngai ntango nyonso boyebaka ngo ke ndenge munguna akotaka kati ya moto soki munguna akoti kati ya moto esengaka mingi jeûne et prière. Tango ozoko bunda na kati jeûne et prière, malgré tout délivrance et koki koyana na tango na te, mais kolemba te kobondelaka. Même na balabala, ndenge Bible biso ke prier sans cesse. Bi pa nyonso zali kolemba te ko prier pona bomo na yo, pona libota na yo na bandeko na nyonso. Tout le monde tozo bundisama mingi pona mboka na biso na RD Congo. Na pesa ka liboso foti mingi epai ya munguna te. Mais foti mingi na pesa ka mingi epai na bandeko na ngai ba congolais bi pa nyos bozana mokili mopimba. Likambu ya jalousie na bandeko na biso ba congolais eleki mingi. Alors jalousie soki mutu aza motema ya mabe ya koyokela ka muninga motema mabe kati na yo eleki presque kutu tanso skolia moto okoki kozala jalouse makasi na eloko ya muninga olingi muninga a prospérité ezo kola biso ba congolais alingi komona bolamu ya muninga na yeti soki amoni kaka bolamu ya ndeko na ye abandi ko balukela moto wana ata bozalaki ba camarade malamu bino mibale abandi ko kotisa motema mabe ata ndeko na bobotama mama moko tata moko soki amoni yo obandi ko kengeli liboso ndeko no abandi ko ya ko tshelo bakal to moni ngo na kati ya Bible même likambu ya Abel na Caïn na Abel je crois que bato batanga Bible ba yebi makambu nini elekaki bazali bana ya papa moko mama moko me babundaki kaka na likolo ya lipamboli bandeko na ngai banda to banda na Congo to moni ke to bundisa mitamulai bitumba oyo ezosila te guerre ezalaka populaire pe ezalaka longue mais suka lango pe ezalaka sikoyo tozomona ke tokende na 2017 oyo na fin na suka kala te tokokota 2018 ba mususu ba kokota ba mususu ba kokota te mais na yebisa bino lelo vérité Hippolyte Kanambe akota ngote na politiko basala biso banguna ba mindele basangana batindela biso munguna wana lelo oyo azoko détruire ba congolais ko beta ba papa mikolo ba mbata oyo bazoko sala na yi ayibi Congo mingi ndeko nanga congolais fongola misu matoyi pe na munoko na yo na makambo oyo ngai ndeko na yo prophète Samuel naza koloba eza très important ndeko nanga congolais kolemba te kobundisa mapona mboka na yo bunda tina suka pona mboka na yo Hippolyte Kanambe aza ndeko na yo te po soki Hippolyte Kanambe azalaki ndeko na yo akoki jamais kosala biloko ya boye kobomaka ba congolais papa Mobutu azalaki pe congolais te malgré tout akoli na kati ya Congo na biso ya Zaïre na tango na ye malgré tout akoli na kati na mboka na biso na RD Congo mais aza congolais d'origine te abotamaki na Congo Brazza mais d'origine na ye aza moto ya Togo bobo salaka likambo wana te parce que
mingi bayebaki makambo te. Mais makambo ebani ko bima parce que secret ce qui est bombani suka ekomaka likolo ya mesa. Likolo ya mesa. Et zo ko la temps ozo cacher vérité, au bombaka vérité dans sa mesa, mais attention et matara likolo ya mesa. Et ça le kola exemple encore pesa. Et ça le kola neti sani ya kopal. Bazu baboka na kati ya ma ate dindi suka nango sani ekobaluka ekomika likolo ezo kotapa. Le ça le kola idée o na pesi bino ya ngwande kolanga ba congolais. To kofi mingi. Tambolo baka 12 millions et ça la so 12 millions ti. To comme à peu près 17 millions de congolais o ba kofi à cause ya ba mindele. À cause de la langue au biso to yekola. De ba langue wana zo sala ke ba détruire mboka na biso. Il faut ko zonga na ndenge to sala ki na époque kala. Ko longola ba langue ya mindele ezata na importance mo côté attention na zo loba lingala na ba mo français na kati mais ezata na sens mo côté ya ko loba ka ba langue ya mindele. Po ba mindele mukolo mo côté ba ko vandela langue no ba kota ka yango ba yekola ka yango. Non. Okomona mbongo lokola ba américain dollar et konzaka ka mbongo ya mboka bino na kata mboka. Pona nini faut to lia kaka ba mbongo ba mindele. E bongo mbongo na biso to ko lia ngote. Mbongo na biso za la kala se ale ba mindele e mataka likolo. Pona nini? Ndeko congolais sosola. Mutu moko aotika la libanga na mokili azati. Mais ekozala malamu ko lingate okufa na libanda Yesu. Okufa dans le Seigneur. Tant que vous dit maintenant Yesu comme Seigneur et Sauveur na kata vie na yo, oza sauver yo na libota yo mobimba. Mais likambo ko kene na bo konzi ya likolo etali likambo ya famille te. Eza lokola mwana na mwana bengana. Luka makasi na yo ozala na visa na yo ya okene na lola. Visa c'est l'esprit de Dieu. Yango nyem tezali le véritable visa ko le kaba visa otozo ko voyager otozo kene bipai na bipai mais visa wana ezali tango poussement ya Saint-Esprit ekoya eza avion automatiquement dans mon kolango ndekolanga congolais okozala enlevé mais atoza na mbongo ebele ko bosa na teke okotika bambongo ko bosa na pete ke nyonso za na okotika tango zo détruire bande kolongo ba congolais. Kopo sante ki mukolo moko malédiction o yo zalango yango okopese pa bana na yo bana pe ba kopese pa bana na bango bana pe ba kopese pa bana na bango e kotambola tanyo se pa ya bandeko na yo bana na yo pona makambo oyo zo ko sala baninga na kati na mokili ya Nzambe ngai ndeko na bino congolais na mboko na vandi ba congolais ba yokelanga ka motema mabe mingi. Na bakati na salisaka bandi makanga kakati kokele kokote nga ba place belé ko funda nga mais ndeko na congolais propre o pozo salisa tan so mimi na kata voiture na yo ozo kele ko sala shopping na ye ozo salisa ye mais ayebi ke temps de santé no temps ça problème oza la problème de santé mais ndeko na congolais azo kende ko funda yo. Pour la temps, si bien matériel au bilo comme qu'il y a pamba. Mais ndeko congolais a kayo. A ko gagner combien? Yango bandeko nga ba congolais bi pa itozali na mokili mobimba to sosola. To bunda pona mboka na biso. Délivrance ça déjà la misu. Nzambe sa pesa biso Congo. To yokana. To zala bomoko. To yeba ndenge nini to koki ko gagner munguna. Munguna azali susu makasi te. Azoye ba susu loroni ya kosala te. Yanga komi kaka pakasi pakala. Bande kolanga ba congolais. To bongisa, to yokana. To longola motema mabe kati na biso. Eloko mundele azoba ke soki lelo biso ba congolais to yokani to lingani. Mundele ayebi ke ye ashwe mbala moko. Makamune nso ebebi na miniti. Soka yebi ke to sangani to komi bana ya papa moko, maman moko, mundele e sili na ye. C'est fini. Yo kangande konanga congolais. Na yena makambo ko tiati. Mais na makambo ko expliquer yo oye bandenge ni okoko bunda. Pona bomo ina yo,
pona mwasi na yo, pona bana na yo, pona papa na yo, mama na yo, bandeko na yo misusu. Pe kobunda pona mabele oyo nzambe apesa yo. Mabele oyo nzambe apesa yo. Kolemba bitumba te. Bitumba koko zwa tembele. Kolemba bitumba te. Et ce tolobi mingi to parler mingi na makam oyo mboka biso RD Congo. Siko il faut te préparer minduki. To préparer munduki na kobeta bino lisolo moko mo mukie o elekaki na kata Egypte. Tango ba Égyptien bakangaki ba Israélite bakotaki na kata esclavage na tango ya Joseph. Tango Joseph nzambe a permetaka kene kovanda na mboka na Egypte. Tango Joseph akomaki gouverneur na kati na mboka na Egypte. Famille na mobimba baki kokota na Egypte bani ko vivre na kati na mboka na Egypte. Na kino ndenge Joseph roi oyo ezalaki wana apesaki place ayekokufa. Tango roi mosusu akoti nde makambo ekochange. Makambo ekomi pito pale. Mais tango Joseph avant kufa ayebisi bandeko ne nyonso na kokufa. Mais nzambe akobimisa bino na mboka oyo. Akovisite bino awa pe akobimisa bino. Mais mikuwa na ngai botika yango te na kati ya mboka oyo. Po naza mutu ya mboka oyo te. Naza mutu ya mboka mosusu. Bandeko na ba Congolais, ba Israélite bakomaki ko souffrir na kati na mboka na Egypte. Ezokola biso ba Congolais ndenge tozo souffrir. Tekino lelo tozo kaka kobundisama pona mboka na biso. Ba Israélite ba souffrir tamulayi. Mais nzamba lobaki ba kosala 400 ans. Akobimisa bango na kati na mboka na Egypte. Babundaki. Alors tant au 400 ans et koki et sauté et qui na 430. 30 ans wana batambola ki malamu ti. Yango ekendaki ti na 430 mais lokola nzamba lobaki akobimisa bango, abimisa ki babandi kolanga. Biso pe ba Congolais. Ndenge ba Israélite ba sangana ki na kati ya Egypte ba yokanaki. Na ndenge libérateur ayaki. Libérateur aye Moïse zongi na kati ya Egypte. De makamunyo sosiko ekomaki ko changer. Congo a la besoin libérateur. Tozo singe pa na nzambe apesa biso libérateur ya makasi. Oya ko libérer Congo na kati na makamba mundele. Alors, Hippolyte Kanambe azokene na ye. Azokende eza biloko mibale akokende to kufa. Oh pa ko yawana. Akozala kaka animé na maboka mundele. Mais tozo singe pa nzambe apesa biso mokonzi oya biso moko ba Congolais oya wute pa nzambe ye moko. Nde ako changer makambo nyonso ya mundele na kati na mboka na biso na RD Congo. Bomoni tangu Moïse azongi na kati na mboka na Egypte. Bobosa na teke ba Égyptien ba bomaki bana nyonso ya mibali ya mikie. Yango Moïse azalaki sauvé de abokomaki na kati ya famille royale ya Pharaon. Tango Moïse a annoncé makambo oyo ba Égyptien basalaki bango. Alobi bino pe lokola bobomaki bana nyonso ya mibali ya mikie ya ba Israélite, bino pe ba Égyptien bana nyonso ya liboso bakokufa. Alors, malédiction wana ezongelaki bango. Ndenge ekozongela ba Rwandais, ndenge ekozongela ba Burundais, ndenge ekozongela moto nyonso ba Ugandais o nyonso aza contre mboka na biso RD Congo na ba mindele. Malédiction wana ezala nzela. Ezo yaka malembe ti ezo kende kokokisama bandeko na ngai ba Congolais. Kolemba te bon moko makasi victoire ezala nzela. Kobangati merci. Bo pambolama bipa no soza mokili mobimba. Nzambe amona biso. Bo pambolama merci. Otika madame. Bye.